La sirène omona eza nde likambo. Salut. Boni bino? Wa bien. Je suis là. Boluka nga. Na sisi toluku. Na sisi biso ba fan no toluku ki wapi? Poupée Barbie na biso. Eh, ngai ye yo. Na ye. Boni bino wa bien. Je suis là, votre sexy sirène. Baya kaka. Na ye o. Ona sisi omona so te. Na ba live tosenga omona no boya. Na sisi toyoka kaka voix no na ba live. Yo moto oke wapi? Tolinga komona nde oseka ba fan na nga baokomela nga. E ba fan. Nazo na okima bino nde nini? Bino nde ba bina nga nalinga bino mingi te. Bongo te. Na okima bino nde nini ba zozo. Basepela non. Topesa ba zozo pouvoir na osepela te ba fan. Ngai oyo na ye. Nasisi sirène nga. Bondo oluka nga e nga boye ba fan balela nga. Batindi nga ba message. Bobi sirène oyo na biso. Le sexy de YouTube ok ouais. Eh. Nga le sexy de YouTube na kaya natika YouTube na nani? Posa na nga le sexy na ndo remplacer aza te. Azali te o. Bazozo. Bokoka posa la sexy. Ata so natikeli bino. Ata une minute bino bazozo bokoka. Bokoka te sexy abe bozwa. Taka nde naosalisa. Nabwaka noki elamba. Botanga nasala bino misi ya cuisine. Ngai yeyo. Naza. Ndeko na nga ngoyo. Okobela yango mpo ya nini? Mais ba fans il faut bo comprendre ke mpo na mwinda. Nasala ba émission chaque jour. Combien des émissions bino bomona ba vidéo ebele na kotsa. Nakofime te. Na mimonisa ya nyonso. Misu pasi. Sola se ya no misu ekufi bolobola se misu nakoma oyoka misu pasi mpona baminda ya kofilme ya kamera wana ndenge ezalaka bocomprendre. Mais bocomprendre ke la sesi na bino yeyo. Napusi bino kuta elongi. Po bomona ke eza yango lokuta te eza ngao. Bazozo. Bino bonanga. Bobikela sesi ya sesi te. Botongi nga. Botindi motu moko youtube eza ya koyebisa nga ke botonga nga. Bobina ya sexy. Boboyi likambo oyo. Sexy na YouTube ezalaka te. Oh. Bino bongo. Soki sexy na YouTube ezalaka te. Mais woni avi na nga na ye na ntina YouTube alors. Bazozo bomoni lelo nasali bino émission ya make-up. Eh, ebofiaka bo nasali. Vantard naza. Na vantard makasi ya sexy nango sikoyo. Eh. Nga nalalaka na Facebook ozwi nga ndenge bazozo eske botuna te bazozo bato batunaka ta bobi oyo la sirène outa Facebook kuna eza ndeni me Facebook kuna nga basanjola nga boyebaki te boya kotunga nga na YouTube camarade na bino kaka youtubeuse nde ayekolo boyebi ke nasala capture d'écran message wana naza nango mpo nabombi preuve boloba tu la sirène akomofinga biso pamba non ta fiere naofinga bino pamba te nayebisaka bino ke nga naye na YouTube naza na nga moto ya suka na bino mpo naza moto ya sika mais alors nayebisaka bino ke bokeba na bino na nga mpo so bomeki nga rando no ya rando na nga ezalaka ya sexy sexy tire mabele etelema napesi ye bino bazozo oyo ya nga. Ba youtubeurs oyo nga nalingi bino boza gentil mais ba zozo siko ba finga nga ba tonga nga. Bobila soni oza elongi bien te. Bobila soni oza jolie te. Omisala. Bayebisi ye na bonga bobanga te. Na jolie te. Tobanda nao na elongi botala misu na nga. Bomwa misu ya boye botala. Folie na ofoli. Yo sikoyo zozo eske oza na misu ya boye? Loba nanu tondimo. Misu ya boye zozo ozwa yango wapi? Bomwa ata misu na nga. Ta nde na sexy na misu e na filmele bino manga pembeni po bomonaka ngai nakimaka kamera te. Ngai yeyo naza la sexy sirène kitoko makasi. Bozwa nga bien. Bazozo. Bobiki kaka mpona nazala na YouTube na telefone te. Ba live nyonso mpo nasala yango na ordinateur makambo ya bongo. Soki ezali nga telefone mpona nakomi na 1000 abonné te. Bocomprendre nasaka na choix te na matisi ka ordinateur boye. Oyo eza live ya ordinateur bocomprendre eza camera naozwa na ordinateur. Na bobila sila ezolono eh bozwa. Bomoni zolo na nde eza go. Bota so na ba naolakisa bino ba angle nyonso bota koto. Bomoni zolo madoso mikie. Bocomprendre te eza zolo ya mondele to eza zolo ya ndeni. Tala koto zo molai zo mokie. Zwa ba lèvre na nga. Olakisa ba lèvre nyonso eh na make up oyeba te tala. Oyende ba lèvre na nga eza sucré bonbon Barbie. Napesi mpe biso bocomprendre tala fière ya misu. Mwasi nde yeyo. Bino boya bana bazozo. Boya mabele ekweya. Boya mabele ekweya te. Bolakisaka ebosala émission sans soutien. Bokasi natie makambo sans soutien. Te. Nga natika te nala sesi boye na nzela nanga bodoka. Et alors nayebisaki bino avant botumola na bino kati bomoni na miso ya go. Bomoni ta miso ya go, miso ya pembe mpona nde na ofole. Bota sexy nde batongolanga yango na bino na libumu ya mama. Sikoyo bino bosala nga rando ya ndeni tokita sikoyo kota mabele. Eyinjo mabele kuna ndeni la sexy lakisa bango. Bakati ke mabele obomba po oyo eza kamera tokita nango. Te la sexy bokita. Sexy bokita tala mabele nde to nzombe. Sexy mabele boye nde te pusa bango kamera. Bakatisa te kotie ba chiffon. Te yango kutu nalati soutien bobiki na ngai nazala sans soutien. Naza kuna soutien mpona okesa émission te la sera obebisi ko ozalaka sans soutien. Te bazwaka na boye. Bozwa koto bino boye. Bomoni mabele nde eza ya otelema. Est-ce que bino botuna ete que vous avez fait avec la sexy? Botuna ete. Koseka boye boza yango. Bato bosala na video boseka boye. Boseka boye. Omoni bosalaka nini na bino bandoki. Po boloba la sirène akoma ofinga biso tosali eloko te. Azali kaka na mposa ofinga biso ba youtubeurs. Nazali na mposa ofinga bino ba youtubeurs te. Youtubeurs moko ata kombo ya kotanga. Soki ngunguni eswaki omoni nga la sirène. Na baye bolobela nga. Bolanda ba video na ngai eleka nalobaka. Nayebi po boya bazozo bolobela nga. Eswaka bino video wana. Babi la sirène aza vata fo mpenza la sirène azomona bafingi nga. Ka nde bofinga na ye kuna moto wana ye moko ayebisaka na capture d'écran na ye. Bomoni nazwi bino. Sikoyo rando esila te. Nde bofingaki. Il faut sikoyo borépondre na ba video. Soki borépondre na ba video nando continue kaka ofinga bino boye. Bocomprendre nasala rando ya sexy botuna ete naolakisa bino mpenza mabele. Bomoni bozwa mabe na nga yango oyo. Boyebaki nga te nayebisaki bino na YouTube sexy ayebuka asalaka ba jeu. Natikeli mobota botala nga mwasi libumu plat. Nitsa bauti na libumu. Naselakisa yo ozo eya likambo olakisa bongo kitoko botala libumu. Mama na nga bota mwasi oyo. Shisi tomona kutu bien te po kamera eza nde kamera eza ordinateur eza nde telefone te donc eza mwa compliqué. Mais malgré compliqué wana bosi bomona nasala live nalala. Bozwa bilo ya moto na bozwaki te. La sexy ayi na YouTube bozwa ya bino bazozo. Bomoni lelo premier live nasali nono nalali kutu naza na principe mpo naki elamba soso il faut ata 3 heures du temps po elemba tosi tokomi 16 heures soki 45 tolia na ba 20 heures. Bocomprendre nga nde na mwasi goût. Otalaka nga bien te bomoni nde na charme ngai yeyo en face na bino. Oyo la sirène amonana ya su te akoma okima po ani aza elongo mabe bino. Bino nde boa bilongi mabe makasi, botala nga naturel et joli, natiaka tshoko te. Bolongwa na ba tshoko wana botie, nga pe nabanda kotia tshoko kala, natika eh, nalingi natikala naturel natala beaute na nga. Ta sourire ya boye écoutez ça. Omoni nde nazwi bino bazozo ya YouTube, tosala na ba video, naotika pe bino te ti bo repondre boya ete to moto osala rando na douceur, omoni rando ya boye, bomoni bino deja nakoma olalela bino, naolela bino coussin boye, aha bo comprendre ah na trésor moto na triche aha na nani eh na triche ata na triche na fani eza problème te, nalandaka ye mingi na mesana koloba ni ekotanga inconsciemment aha bazozo aha botuna ete bota nde naobima gout naomimona eh bomona nde na danse, bomona nde na danse oyo sirène la sexy sirène, bino bazozo basi ya poka, est-ce que ba youtubeuses eloko nini etindeli boya kofinga nga? Botuna ete nayebisa ye bino ke ngai nalingi kobanda guerre na bino te, na avertisaki mpo na motu oyela ngai pozo bato baka potopoto na baka potopoto yo so olingi tobaka 10 fois ngai abaki 100 fois fois 10. Rando ya la sirène na ba youtubeuses ebandi na bazozo ba youtubeuses nyonso te, tozala bien mpo nalingi ma te tokotisa na babozobo eza te, nasala guerre na moto atumulinga. Alors nalobi bien, alors bazozo na déclaré rando nga na bino, bocomprendre rando ya liboso émission yango bazozo oyo botonga nga capture d'écran eza nalamuki na to te na bandi ofinga bino nono, bosala likita na bino kuna moko na bino ngai nabe naza la sirène na bino bokomibaluka na bokomipanza na bokende banzela kama kaka ye wana youtubeuse aye kofunda bino. Aha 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 botala bobina mabe e bazozo bofinga nga na katimini bobina mabe e ngai yeyo sikoyo botama bango bozwa nga na mabe na kote nini mpe moto wana aoyeba bien kayebisenga bongo mpo amonaka la sirène akosani te rando na ngai nazodeklare youtubeuse yo nde oyebisenga obike bazozo bafingi nga na joli te oyebi te yo youtubeuse oyaki nabombi kombono me nasalaki message no capture d'écran mpo ngai na moto ya YouTube te, na moto ya Facebook donc nayebi baje nyonso na moto ya réseau so comprendre natalaka capture d'écran me na opibi yango te, nabwaki yango kaka quelque part evaa nango kuna. Mais bino bato bofingai nga boza bajoli botia combien de poudre couche omoni bino rando naoki elamba rando ekomi sirène to na ba youtubeuses ya bazozo nyonso te, bazozo bafingai nga babila sala aza joli te e botala sexy ya boye, sexy ya boye mabe epeso etelema nga nzambe botala mabele po moyen ya kofilme bakoki eza te, botala nasili change de position ya nzombi botala mwasi ya mabele ya boye nasili change position bazozo bazobie po tonosala émission normale omoni nga motu nasala émission normale botala mpoka YouTube oyebi nazala moto ya badeli omoni mpona YouTube nabanga YouTube akokata bavideo me nga na osala te babandi osala miki section nje moto aosibana kaka siko donc okazama la sirène perte de contrôle boyebata baboma délire ya kindoki kaka nde navandi boye délire nanga esi ekoti nga sikoyo naotaka YouTube video eoleka te bocomprendre kaka boye na balolemo ebouge basens nyonso nalakisa bino mpe nde baosiba ya direct boye. Est ce que botunaki yo oza moto ya badélire te nga na sirène aza moto ya délire makasi ya baka e ta te naosala fier bino bazoto mabele etelema tala taille tala lipeka tala sikoyo libumu plat kuna elakisa bango bino bazozo ya YouTube nalobi po bokanisi baobanga bino e bakanisaki ke nalobi natika bango na nde mikolo na bima so motu te nakomaka sardine rando na yo osala motu sardine te rando na ya boye bokanisi nakenda ngai yo na ye o la sirène tia boye lakisa bango bamono loba mwa boye bata elongi botala misu te bomona bien te te botala bomona ta baperike bomona deya perike o. Tobanda ba kabelo na change yango lokola bilamba oyo eza couleur neti noir chocolat. Oyo bomona ba zozo. Bozwa tala mwasi nda change ba suki oui pe tota ya mulayi eh. Nakofungola yango pe. Ya mulayi nakende kolamba bomoni nde eza. Yo zozo bolakisa ba perruque na bino. Bakabela ba suki omoni nde eza pepele na motu oyo suki. Bota nde eza ba zozo. Suki naleki bino tina ti. Omoni biso toke omoni bino tokenda bino kabwe. La se yeyo bato olukanga. Mais na ye rando ti. Nayebisaki bino. Bobinga na mabe. Boza bino boya kitoko lekanga. Mais bobeti poto parce que elongi na nga yango oyo. Botanga sexy. E nga nzambe sexy boye video ekatama. Bota nde naoseka sikoyo napesi bino devoir. Bosala ba émission lobi mpona kopublier video lelo. Donc devoir na bino deya lobi bosala ba émission boseka lokola nga. Ya sexy na tire nzambe apesanga ki sexy na botama na ota sourire ya boye. Ya mabe ya séduction ya makasa. So naboki kata mba avandi nga kuna seka boye. Mobali abi eh nga nzambe moto oyo nakoki sexy te sourire ya boye ngai. Mobali alenga Jésus onini. Nzambe azwa napesi yo. Sikoyo yo zozo yo bapesa yo nini elongi no. Toke makambo ya bilongi bino bolukaki yango ti. Bokati nga na bani natiki bino. Eh, bota bazozo oyo. Ba youtubeurs ya bazozo, ba chroniqueurs ya bazozo bino nde na oloba. Nabangi bino te. E nga oyo la sirène, ba sirène la sirène bino azaka facebookeuse. Na youtubeuse te. Na bino ya na yoki mpona kopema mpona kobeta tour. Et alors, bopokami nga rando bomo mwasi kitoko. Bota mwasi kitoko. Bota nde na bwakami. Lakisa bango mabele. Lakisa bango mabele. Bakopa yo te. Oyo nini? Tatola boye. Mobali nini oboya mwasi oyo Jésus. Ta nde na olenga. Bota nde na boye. Eza sikoyo otelema. Lasire efali obebisi olati soutien nga nzambe efali bambuma mabe. Ah nga bambuma mabele fe monana. Ba youtubeurs bamona bien te ba chronifuati. Ba ba youtubeurs ya nzala. Bino. Omoni nde sikoyo na kochange bino ba position. Nalali. Nga asala ba video ya boye. Nayebi ba posture nyonso ba video. Na mokonzi ya ba video. Na productrice ya ba video. Na na compagnie ya ba video nga. Boyebi bafuta nga combien? I, to bokati to baninga. Po tokute na YouTube. Boyebi te nga azala compagnie. Botuna ye pe te nde bozana. Po boluki vanta. Eh ben, tokenga la sirène dona. Bokomprena te ke nazala te na compagnie. Botalaka te na ba live, bokomona te ke sirène dona. Bomona nini moko te différence na bino bazozo. Botala. Bomona spécialité moko sirène dona aza na bino bazozo boza yango te. Botala na ba live. Bolinayebisa bino. Botaka sirène dona. To bakoma sirène dona nini nde yaka. Botuna te. Bokomprena te. Botimba batimbela bino. Bomona différence moko te. Bokoma bocomprendre. Prochainement na live bokoma sirène dona bocomprendre. Bokoma siko bakoma bazozo mosusu bocomprendre que ah sirène dona nde aha la patronne. Bocomprendre. Na na compagnie. Bafuta nga combien yanga. Na compagnie. Il faut savoir ba vanta. Bolukaki. Na na compagnie ya production nga taka nde na vandi mosala bafuta nga combien imagine sikoyo naoteka ba video yo teka ba video sali te yo oteka ozobenda osomba aha moi je vends na na compagnie somba baosomba lokola bateka mikate nga ateka ba video sexy boye baosomba nga ti bokasi nayaka bino ba video ya youtube wana natie bino bokasi ka ba video eza bongo mais nga nasala ba video nateki mpe ya compagnie eza ba video ya youtube ya compagnie mpe eza bocomprendre yango sirène la patrona bocomprendre ke naza mokonzi eh ta baoyo misusu bafinga babila sikoyo oza joli te bino joli te na nde nini bota elongi na nga sikoyo yango napesi nalakisi bino yango kitoko lelo nasali position ya boye mpo bozwa ba trait na nga bien bozinga bomoni miso botala miso nzambe asalanga na miso ya sexy botala miso pembe botala sikoyo ndenge naotya yango mpo eza youtube na baluka sirène ya solo mpenza so ezali facebook air oyo so ezali facebook bazuzu bokoyeba te kutu namoni fo naosala video namoni na ochange style osala video naoke na facebook nayebi nde système na osala bino nayebi nde na osala bino wana mokonzi ya bakamera ti. Ta kutu heure na nga olamba soso eleka. Soso eza makasi lelo elko arando. Bomoni asali bino rando, omoni lelo nalaleli bino. Nga alala ba video na nga olala boye. Moi je dors, nasala ba video boye. Yo so osala video ya boye. Obanda ngo na nde tellement koza ta na telefone na moni osala video boye bazozo. Video balali. Oyebi kaka ya video faut vanda na kiti te. Ola sirene amikata kimalali yo. Bino bazozo naoloba nde ba chroniqueuse ya ba youtubeuse. Natangi bino boa banani oyo botongaki bobika sirene aza jolie te. Aomisa mpo nayebisa bino ke rando oma na ye objectif ya rando ezalaki nini bofingi nga bobi naza jolie te. Moto akomelaki nga yango ye moko ayebi ke oui la sirène abi nde nayebisaki ye. Donc nabakisi eloko te. Moto wana ndenge ayebisaki nga yo oyebisa ye nga ti nayebisaki na otuna ba youtubeuse natuni bango mpe. Oyebisa ye nga moto akoma aloba oui la sirène rando vraiment azoloba aza raison na ye mpo nayebisaki ye bongo. Omoni nde nalobi mpo naloba ke rando eza ma ya solo na bi eloko youtubeuse botongaki na ye eyebisa nga. Sikoyo bino bozwa nga bien. Bino boya ndenge bosala mpe kaka video ndeti nga asali boye. Boya kolakisa nga ba ato ya elongi na bomoni na pusi bino elongi na zoome. Te il faut na zoome. Ih bino bakati nde nabosani bango. Bino bazozo. Ba youtubeurs ya bazozo bakoni fati bakoni ngwaku. Boluka ye rando nanga nakofinga bino ntina ti bomibimisa. Omoni place boza bandoki bobima na place na bino boyo oloba. Boyo répondre po omwake bandoki mitemi bando beta bino boya kofinga biso ti te. Aha. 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 Botunaki te. Aha aha. Ola sexy. Tate na otia miso. Sirène. Dezo naza. Mami wata nga. Nandima. Boyebake naza mami wata solo. Ebo sirène oboko ya pamba. Boyebi nde nakoma sirène. Eh, botaba oyo ba youtufwati. Bino boya nde ba youtufwati. Nga napesi bino eza kombo na nga. Mpo na mikonzi bapesa bakombo. Bino mpenza boza ba youtufwati. Baloba bakoni fwati, nga mpe naye na ba youtufwati. Boya ba youtufwati bino. Nabenga bino ba youtubeurs te. Ba youtubeurs baza oyo baza gentil na nga. Lokola bino boniati bitabe moselulu bokwei, bosi bokwei. Mpo nga mpenza bobimi bandoki ya vie. Donc alors bakati nga babi la sirène baotonga amonana na su te ayakala sesi mbangu akenda wapi bino naza ti naza na star eh tata oyo avandi boss boss atika ba video cher na na compagnie ya ba video nga nde naza boye je travaille à mon propre compte na compagnie mokundi. Le goût de ça eloba ta nango star na nga le goût de ça bafan na nga bafan na nga nabenga bango mpe ka bastar na nga mpo bango nde basala nga nazala le goût de ça nazwa mpa bafan na nga mo bao baloba le goût de ça eh babila sirène oza le goût de ça baokumisa bango nga babila sirène oza ojane oza bebe na biso babengaka ko ojana mpo mabele ekweya te yoka niveau o ojana te eh bino o ojana yo kasi bafan na nga baa bazoba baa bazoba te baotala réalité bocomprendre bafan na nga baotala réalité na oya nakilamba 17 heures pe franchement nyama oyo 2 heures eza makasi mpona rando nayesa bino ke nga naleka na video fo nazala na bien bien jolie naleka na video te boye n'importe comment non. Bomoni na zoome bino lelo bozwa nga bien te bomoni na charme sexy ya libela ya kindoki na youtube aza te bandeko oyo ba youtube bino kutu na okote na ngai bino te na makambo e na okomprendre nga nde na bazozo mpo nga mpe na vie na nga nazalaka na ndenge ya solo so olingi nga na olingo so oboyi nga na oboyi yo donc wana ezalaka d'abord règle na ngai ya vie ya solo donc bino bazozo boboyi nga naboyi bino mpe mpo nga na youtube nazalaka neutre bato bayebi nga na sika nazalaka poli boyebi te ke poli abatami awa sikoyo bino rando bokoka te boyo répondre oyo eza rando number one numéro 1 na répondre bino oyo bandumba na bomoni nde bino na poisa sikoyo na bando ofinga bino chaque fois que l'occasion me permet oyo nzambe tataka likolo apesi biso pema na ando ya ocomprendre bolingi boyeba badélire na nga. Bolingi boyeba nga la sexy aloba ndenge. Aha! Et alors? Bon, kutu bino, boa na chance so YouTube te na yo na sina longoli na bilamba. Bobiki kaka po YouTube so te na bilamba osenglo esi elongwe. Comprendre? Tolakisi mpenza. Po ngai nasala yango na olakisa bino. Na changea pe te. Naza kaka oyo nga kala wana na ba change nde nakoma sikoyo mwa maturité. Bino betula nzombo. Mibali na bino te, mibali na bango toya bango deuxième épisode. Omoni bino naotanga komba motu te me bobima po bajete bando bwakama bosala na ba mpo nga sikoyo natimba bajeton kitoko ata bobwaki bajeton nayebi nanga mpe bino nde boloba ete naza mpe na besoin na bino kutu te mais borépondre na korépondre nde naoyebaka eza erani bino nde naoyeba mpo na nanga nzambe te mpo youtube ezala mpe ata ngai bakombo na bino te ata ngai te abayekala sire nde baofingo mpa ba youtube omoni naza ya nzambe baye ofunda bofinga na ye kuna ye youtubeuse oyo ayaki koloba ye mpe boye azalaki ye mpe so afinga so afinga nga nayebi te ye kutu natie à côté mpo ye nde aye eyebisanga do ye abimi mwa malamu nakilamba soso naofilme nde naolamba soso mpo bozwanga bien bokatiaka nasalaka pause nga eza internet ekendaka bongo so osali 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 pause nasalaki mingi fale na pause sikoyo nakoma ozonga moke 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 naozonga bongo nde ezalaka osala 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 olemba bokatiaka na kimi botala baoyo bozwi nga bozwi nga bokamwa oyo ye bomoni nde bomonanga bana pembeni aha botala bozwanga ma boye bozwala sexy na kibosexy nini tala tala botala taille mwasi nzambe n'est-ce pas bazozo poko oyo eza caméra eza ordinateur eza kilo nasimbi boye esami pese bomoni me fali nasala kabwe naorépondre bino mwana kilo na maboko aha bocomprendre nde nalobi aha bocomprendre na bandeli bino lisusu aha donc rando na biso lelo na proclame rando nga na ba youtube fwati baloba ba youtubezi ba youtube fwati ba youtube ngwako bakasika bakama boteka nga na patronne na na compagnie oza compagnie compagnie ozwa wapi bazuzu bazanga ba bapauvre ti yebisa boka ba bapauvre bolakisa lobanga bango nini ba bapauvre oui bazuzu ba bapauvre tokokani te lasa boyo eza mbongo nga na assume makambo nazoloba eza yanga mpo ntango rando ebandi ezala boye ekokani te mpo bakasi ntango naosala bémission bakasi na patronne naza na compagnie monene taka compagnie de production oyo basombaka babiloko na nga yo sikoyo basombi oyo nini na basombelako nini basombaka baproduit no nini oteka yo asaki oteka bazozo biso mpe totekaka oteka biloko ya banini ya saleté bazozo botumoli bomoni ata nzambe amona lasika na ba raison na ye nzambe ayebi ke malédiction sans cause ezalaka te avec cause ezalaka so nde boye avec cause na ye mpo nazali nanga na mposa osotisa bino te naloba video mo boluka mpo nazala ma mutu malamu naloba nasala émission mpona bomoni bino bayoutubese na ye naza gentil mais boleka na nzela na nga te napesa bino nalobaka na boleka na nzela na nga na te naoyela bino mabe makasi mais naza gentil leka bino nyonso nalobaka na ye na suka naotala bino mpo nakuti bino nasalaka video wana parce qu'avec raison mpona ya moto ya badélire ya suka nango biso toya ba facebook quiz nga na moto ya facebook naye kotambola utilise mpo sisile nga na facebook na pemi omoni nasali bino video ya molaye ntako soso na ngai ya ozala makasi mpo fo ba 2 heures du temps na te soki olemba mais so te na ngai nasali bino ta yaka na 2 heures omoni bino lelo eza samedi weekend na yo ovandela bino bokatisaka na kimi botaba obozwi video ya boye no bozwa te bokamwa lasika nasali video ya ndeni aha mpo nalakisa bino ke nga mona naza mokonzi ya production kutu ya compagnie bonga mona nasala video ya ndeni na suki na kelamba naokota cuisine caméra ekota na cuisine tosola makambo ya biloko ya bino na oyela bino oyo eza na premier soin bino kandi bofungola minoko na bino wana bwana eloko te nalobi yango na répété bwana eloko te. Boza na place ya kolala oyo bovanda kaka bandako ya kofuta boza na pa bino oyo pa na ndako osomba lopango osomba budi bosomba boza na yango eh nga na mokonzi ntango naosala barando na nga boye naosala bemission na nga boye vie ebonga naza calme kimia na yesu naza na place te ke nakoyengaka na mokili su te parce que naza chez chez nga na ndako ya chez chez bino te chez bino te chez nga chez nga ya ba building ya nga bakopo te babi la sirene kando eza bilobaloba ya nga ya nga makasi bo comprendre eza goût eh mama lopango mpenza boye oh jésus mon dieu yango nde eza source ya vie est ce que bino boya basi boswala boyofinga boya mapango to boya bandako oyo boya na baimmeuble boza yango na babuilding te fo tofinga na biloko ya bongo bana te bazuzi bazwa we aha et alors respectez-vous lokola bolingi kose respecter te soki ekomi heure opota na buzoba po biso toya bama lupango ngai na sirene na bonga te fo na bao na kamera po fo bacomprendre ke nini baosani rando olie kutu bozala gentil so boza na poto to boza na afrique nayebi te bobala sirene ata jour tokende na afrique la sirene aza babodi kuna akitela biso ata prix so toya ata na bana vacance toluwa ata pa la sirene aha mpona kokitisa bino prix bongo nde rando ya solo ocomprendre omoni fo namemi bino likolo la sirene mwa mabe te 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 ata nzambe aomona nzambe abi la sirene alakaki botumole te et alors botumoli nga boyeba ndako ya vitre nga ba appartement na nga ezala vitre eya combien bino ya la sirene kani navanda na kamera na nga boye naolambela nga na cuisine na simple na kati na nga elongi na nga naza na nga mama lopango ya makasi rando ekendaka bongo biso ta bato ya facebook tolimbisaka te na rando e alors nakelamba soso rando na bino deuxième épisode eya oyo nayebisi bino na programme rando ya libo ya libolo te me ya liboso mpo nga betise eza a na monoko biso bato ya facebook ezala bongo biso toza éducation wana ngai ya youtube te nalabiki mpe nakomi na youtube te nga nauti facebook naye kopema nde na youtube mais lokola bino bolingi bopemisanga te tokende yango likolo bongo bino borepo boya na ndako combien boza to bofutela ata na poto ata na afrique place boza nayebi te mais eza bandako ofutela tokonta yango te ya yo bozowe omoni star star aza baimmeuble siko boloba esu mpo soki bokebi te yangi emati na bafoto bavideo babalaselaki filme ndako ya bato te nolakisa bino na temps place baotonga ntango nga naza ntango nga nakenda mponga ntango baotonga baimmeuble na nazala wana po bota foto me oyo lasire nde aza nzambe wi nabeta aso naza kuna naotala nde baotonga mwa mwa quelques semaine natali na sisi nazongi poto okomprendre ndenge amasha nango eh bocomprendre bino bino soki bolakisa bandako na bino boza yango mpe te donc toswana ndeni tokoswana ndeni boya lelo te oyo bakabelo eza ya poto kabelo periki eza ndako te kabelo periki soki 1000 euro oyo bakabelo na ngai ya lasirene ezalaka 1000 euro mpo eza basuki ya bato bamoi oyo couleur mosusu na bomona te bomona nga na ya barouge ya bablonde na ya bacouleur mosusu naza na mosusu noir leka oyo naza bakabelo ebele 1000 euro oyo omwa te suki tala soki moto ayebi te okanisa eza suki nanga so omoni te oyeba te lasirene suki milai boye ndeni eza kabelo ocomprendre toke na babien rando nanga ezala babien mpo tosi tokoli tokosala barando kaka bilobaloba boye te ya makambo ya babien bino la sirene okenda bao likolo nakenda bino likolo omoni nalaleli bino kosemboye mpo toswa kitoko eza rando premier épisode nasali na 30 minutes na peniana mpo bobiki na okilamba so na okilamba te rando ya 3 heures nga naza motu mo nasala bavideo kaka nakoka na 3 heures naoloba boye na olemba te nga na facebookest oyebi combien na travaille depuis 2013 zwa lelo tokoba 10 ans te tokomi laseye mpe kake ba 8 ans ba 7 ans te te ba 8 ans ah wa eza italien ta sourire boye sourire osomba baimmeuble te ndeni mpo sourire boye baimmeuble ekweya te ndeni baimmeuble lokola mbula bino poto bokasi poto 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 eza tovandi kaka. To nga naza ba immeuble soki navandi na Afrique to navandi po kutu naoyoka ata mposa nakendaka soki oza na ba immeuble nazaka position oyebi soki oza ba biloko oyo esalaka bongo motema noka eh nakende nanga ba immeuble yanga ko eh po ozomona ke ata poto navandi po ba immeuble yanga ata malgre bato baolowe malgre malgre location mais motema no esaka ah po nakenda eh po oza nango yoka poto eza eloko te bazozo naolobela bazozo na adresse ma na bino oyo bofinga bofinga nga boye eza eloko mabe eloko mabe eloko mabe booloba nga na ba immeuble te sika bo eh tsabe tosuka eh eh omaka te bofinga nga moto wana apesa nga message ya la sirène alobi randole nde nayebisaki ye mpo moto wana amonaka la sirène aza moto alokuta te so youtube eza nalandi biso nanga aloba la sirène so mpo ye ayebi nde akomela ye nga aomonaka la sirène akili bamakambo naloba ye te nga nalobi ka makambo ye youtube eza nalobaki abi kofinga na zali mabe soki na camerele bino na filmele bino te me na camerele bino tala nde na zoome elongi na nga face mpo bomona montage te na monoko na nga lolemo na nga balèvre na nga misu na nga ya sirene ta zolo ya boye bozwi we ta forme mabundi tobwaki ba perruque mwasi yo la sirene mama lopango likolo nango aha ya babulding mpe lisusu na tia bosai bao mabe aha mpo bokanisaka na okata kingo boninga kamera na bino bokanisaka nakimi kamera botala baoyo botala baoyo botala baoyo bomoi nde boza bwa beloko te bwa beloko te sa mpo nga so oye na nzela naza kosokolo bien na facebookaise biso ba facebookaise tomesana na barando youtube eza calme eza baconseil biso facebook eza makambo ya conseil te eza makambo ya ofingana wana eza biso biloko na biso olia kuna sikoyo ntango toya sikoyo na randa kindoki kasi fo beta bongo tokende ya deuxième monza ekoya mpo bayebaka ya moto avanja naza te na ba semence moto aondima kindoki na kamera naza na ba semence ya deuxième monde aha ihi ihi tosuki na semence tosuki na semence aza na semence bye bye. Salut. Salut. Salut, salut. C'est la série Body Bido. Voilà. Salut. Et vous, salut, salut, salut. Yanga sirène de la botanga. Je suis là. Bafana, bonne nuit, non. Kasi aussi, eh. Bambote yango yo. Babi boni bino. Babi na sisi okiabi. Ngai yeyo. Ozala bongisa so botape bomonaka eza ya montage te yanga. Na sisi yeyo. Bobi nini yo. Ni vrai vrai. Babi na sisi okia. Ngai okanga. Je suis là. Je suis là. Oh. Bozala bongama. Nabongisa singo ezogene.